Bande Konangai, Mbotelo Bande Konyo, sous ministre de la vérité. Ça fait longtemps, hein, na sali ba vidéo kala, ça fait un peu. Gros à 5 mois na sali vidéo parce que nous avons gravement malade vraiment, na sali 4 mois na mbetu. Et par la grâce de Dieu, ngao na zongi, non mais pour ça la ba vidéo, naza à 100% te mais. Na sengi nzambe merci na place nazalaki na place na komi on a koloba ezali important pour na biso comme peuple congolais toyeba eloko tolingi toyeba place tozo kende toyeba nani tozo linga toyeba koyeba ba bilan ya batu mutu na mutu asalaki nini eloko nini akoki kobakisela biso eloko nini akokosala pona biso population congolaise parce que ceux qui tolobi to votaka batu ou bien to nomaka batu na sentiment mboka na biso endokende moka kitoko te ebando kende ka mabe to bando zwaka miyibi to bando zwaka bato baza ba problématique to tika lo zwa mutu oyo alingi Congo na bolingo vraiment réel te parce que Congo na biso tozo mona wana Congo azana besoin mutu oyo azana amour du pays mutu oyo alingi mboka na échanger mutu oyo alingi amona mboka na ye et avancer et comme Congo ya sika mboka na ye banzele tongami mboka na ye population azolia mboka na ye bamisale ezomonana mboka na ye hein propriété zali biloko wana nyonso kitoko mukolo tokozwa mukonzi ou bien bakonzi o baza réellement na souci ya Congo comme numéro 1 na monde mobimba Congo comme numéro 1 na Afrique mobimba bande konanga to andolekana na ba difficulté na ba pasi oyo tozolekana na moti mais soki to lobby to bandozwaka batu oyo baza ba égoïste batu oyo so bakoti na pouvoir na mutu na bango bakanisa kaka ngape fona somba ndako ngape fona avancer ngape fona yiba na zwa pona famille na ngai mais tozo bosana ke soki mboka na biso ebongi mboka na biso komi kitoko mboka na biso e avancer tozana besoin yiba mbongo te mbongo banda ko se multiplier tozo kotsa mbongo tozo kanisa futur eza bana tozo kanisa to tikela bana biso nini et loko ni toko yekolisa bana na biso na Congo po bayeba ko maintenir mboka na biso po mboka na biso pe ekoma numéro 1 omoni bamboka oyo ya Afrique o baza un peu avancé koleka biso ezate baza mayele koleka ba congolais eza pete ke baleki biso soki na ndenge nini ezande bazoza bato bana souci mboka baza organisé mutu tamba che na poste azosala musala na ye comme il faut azovanda te azokanisa bandako nini ya kotonga bandaka banani ya kobotola azokanisa te na koyiba combien de millions yaya utala mboka na biso Congo mboka ezala na mbongo mpona sunga population te mais mboka oyo ba millions kaka na ba millions ekendaka batu ba eskoka kaka ba millions de dollars batu ba eskoka kaka donc eza un peu mawa mais soki réellement tozwi mutu aza na souci ya Congo bandeko nanga mboka na biso ekende liboso Congo eko changer toko sepela pe population pe ko sepela mukolo ba politicien na biso ba kotia souci ya Congo liboso ya ba bien matériel na bango bandeko nanga Congo ekende liboso mukolo ministre Songolo Pakala a osala musala na ye comme il faut batio ministre soki ya tourisme batio ministre soki ya nini usali musala na yo mboka na biso kende liboso atango gouverneur na biso Gentini Ngobila telemi abandi ko buka babisika oyo batu batonga en désordre banda ocha salité na mboka si propriété ezokota te tanga zui décision wana mutatelemeli azate po toyebi très bien batu musu batonga likola ba terrasse tozala kobenga batu batonga en désordre mboka mobimbe tondi espace a kolekeza te bisika mituke fale leka moya kolekeza te batu bakomisa bazando banganda banini metanga zui décision tomoni différence eti tokomi komona changement mais soki tolobi
tokokanisa mpona mboka na biso te tobandokanisa kaka mpona poche na biso bandeko na nga kongo na biso ekende liboso te kombo na nga Rachel Ngoy, ministre de la vérité na présenta émission na bino totonga Congo nazongi en scène tokokutana à la prochaine, bye bye.